Taliana Gola, la fille aînée de Fergola, elle-même représente, elle est l'expression de la réussite de son père Fergola. Vit son éducation, sa façon d'agir, façon de parler, et kino, elle sait faire quelque chose. Elle est bien éduquée. Bino bozoya kuna, boya kotakine na message, botakine na ba commentaire. Elakisa kino la maturité, mindset de travail te. Moto afandi na Europe, na yo moto ofandi na Mwanza, Mwanza Congo, ozolinga ose comparer na moto avivre bien koleka yo. Moto afandi na Europe, abotami na Kini, makoli na Europe, atangi na ba meilleure école na Europe. Sikoyo yo ozoloba kino papa ne aza papa aréussir na vie te. Oyo ezalaki ndoki to makambo nini? Moto oyo papa na mimi na Europe, aza mwana moke minere, akoli na Europe, akoli na France, aconstruire carrière na ye kuna, professionnel photographe. Mais yo olobaki no papa na réussir na vie te. So papa na réussiraki na vie te, est ce que alingaki na Europe? Ntango bozosololaka bofingaka bato, to boyebaka nde bofinga bato. Bato na bino bokumisa bango, bango bawangana bana na télévision te. Mais sikoyo Ferre awangana jamais bana na ye, tout bazali na nzoto ne. Mais sikoyo bino bato oyo boza bainsensé, baincivique, baincontrôlé, bolingi so boya bocontrôle bavie ya bato. Boza nano bato bofandaka chez babino, papa no aza locataire, aboti na ndako ya location, olingi oya koteya moto papa na aza millionnaire, kino papa no ayebi koloba te, fo olakisa papa na yo. E mais moi je comprends pas les Congolais. Moto aza millionnaire, yo koya koteya ye eloko nini? Okoteya ye eloko nini? Yo nono papa no oza locataire, aboti na ndako ya location, mpe oza na ndako ya location comme si 40 na ndako ya location papa no ozofutela. Soki ozolinga oyo na mwana, mwana 25 ans, olobaki no papa ne aza échec. Au moment papa ne aboti na Kinshasa, amemimi na France, atangisi na France, atravers na France, aganye vie na France, yo soki ozolinga apprendre ye awa na Congo ke papa ne aza, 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 aza échec, ke papa ne ayebi koloba français te. Est-ce que Messi afandi kombe, asali sali deux saisons na Paris Saint-Germain, ayebi koloba français? Bato ebele bayebi koloba français te, mais baza bamillionnaire. Mokolo Facebook oyo totanga awa aza na diplôme te, akata chiki. Mais biso sikoyo tokosalela Facebook na ye. Bill Gates aza na diplôme nini azwa? Aza na diplôme te, mais aza kaka na bacertificat ya baformation asala. Mais sikoyo biso nyonso tokosala sikoyo babiloko na bango te tosalela. Ferre Gola atanga te, aza na diplôme d'état te, mais biso nyonso toyokaka miziki ya Ferre, biso nyonso toyokaka miziki ya Ferre na bafeti na biso, tobeta miziki ya Ferre na baanniversaire na biso, miziki ya Ferre na bafete na bamariage na biso, tobina miziki ya Ferre. Moto atanga te, mais sikoyo yo sikoyo ozolinga bobima kuna, boya bo non, Ferre atanga te, fo bana na ye balakisi kotanga. Mais eza kozala kozanga moto. Moto aza na éducation, moto akoli, oyo moto atangi, akokoma jamais babêtise wana na réseaux sociaux. Mpe bokomana, botika boloba, bokomela na page na papa na ye, mais boke okoma nde siko na page na mwana. Ezolakisa kino la communauté congolaise eza na problème na mental nango, raison pour laquelle Congo ezokoka koévolue te. Depuis Lumumba akufa, Congo leki Congo eavance, Congo ezo avance te. Yango wana mpenza na bato bazoréfléchir lobi na bango te, mais bazaka na toujours prêt baréfléchir likolo na bavie privé na bato, baréfléchir likolo bavie na bato mosusu, olie baréfléchir likolo na bavie na bango. Ya bango eza bavie na bato mosusu nde baréfléchir réussite na bato wana te. Basala réussite ndenge nini? Nono epai na bango eza réussite te. Mais yo nano oza nano papa na obota na ndako ya location, okoli na ndako ya location, oboti kutu mpe mwana na ndako ya location. Papa na aza na ndako ya location, baboti na ndako ya location, yo mpe obotika mwana kaka na même ndako wana ya location. Ozoya koteya moto oyo, ozoya koloba kino moto aganye vie, aza millionnaire na République démocratique du Congo, aza promoteur immobilier, aza na bandako ebele na Congo. Yo oyo koloba kino moto wana ifa ayebi koloba français te. Est ce que français etongaka ndako? Lakisanga immeuble 5, même ndako ya moto aza professeur na Congo. Bolakisa nanga professeur aza na Congo, aza na bâtiment eza na 5 niveau. Toyebi ke non, atangi, aza ayebi koloba français bien, atangi, aza professeur na Congo, atongi 5 immeuble. Soki aza politicien te, kaka na mbongo enseignement, so atonga nango 5 immeuble mpo ayebi koloba français mingi, aza te na Congo. Mais sikoyo moto oyo aza na baleçon ba na kati na ye inné, parce que kosala musique, oza génie, koraisonner ndenge nini osepelisa bato, oza génie, oza surdoué, oleki même baprofesseur. Mais sikoyo bino bolingi kaka expression parler na ye nde bolingi bocompter sur yango. Au moment ye déjà agagna vie, au moment aza déjà expression aréussite bato ebele. Sikoyo bino bato boréussir na vie te, bolingi boya koteya moto aréussir na vie. Mais quel Congolais, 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 bozalaka ndenge nini? Moto aréussir na vie, yo moto oyo osali na eloko na vie te, de génération à génération olingi oteya ye. Moto lokola Chancel Mbemba aza millionnaire, atouchaka au-delà 70 000 euros par semaine, mais yo soki oloba ono ayebi koloba français te, nini nini, nakanga nazongisa classe. Tala mentalité ya Congolais ndenge ezalaka. Moto agagner déjà vie, oza na eloko nini okoenvier ye? Parce que classe français ozoloba wana, okende koyekola français na mpo oyeba oluka mosala, tandis que bango, Ferre eluki mosala te. Abotami, abotami na mosala na kati ya makila na ye. Mosala eza koyemba. Akende koyekola koyemba te, mais abotami na koyemba. Mais ye soki okoki koyekola français, yo okoki koapprendre français mpo ya kolobela bato. Mais moto apprendre musique te, mais aosalela musique sans koapprendre yango, sans kotanga musique. Mais Ferre Gola arespectaka note ya musique du début à la fin. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, ayebi yango du début à la fin. Même azolala pongi, bakoyembela oyo akozala orgame te. Mais sikoyo yo ozoloba okino aza mayele te. Yo na moto akela Ferre na alala mayele aleki moninga. Nzambe apesaka moto proportionnellement na oyo aza nango. Akopesa jamais ozala grand chanteur, ozala yo moko ozala grand élocuteur devant bato, oyeba kotaye balangue ebele na miso ya bato. Non, faut kozalaka mayele. Mayele ya moto oyebalaka na façon ya kokoma na ye. Ntango ozokoma bacommentaire ya babêtises, yebaki oza mayele te. Tokomprenaka conscient intellectuel na moto à travers baécrit na ye nde toyebaka oyo aza faible na intellectuellement, oyo aza fort intellectuellement. Baartiste musicien baza bato baza bagénie, baza basurdoué. Ferre Gola akende na Côte d'Ivoire, ayembela so Mafuma Dendo, elimina 3, elimina Arena na Fally mpo papia eyebana te ke oyo abeta na France. Yo Arena eyebana te mpo Mafuma Dendo, parce que asalaki improvisation sur les champs na télévision, ecartonna, emeli yo Arena, emela yo Arena tcha. Mais sikoyo bino bolobaka non, Ferre atanga te, ayebi eloko te, aza échec na vie. Bon, moto aza na échec na vie, comment fait-il Mafuma Dendo eza na bachallenge ebele, eza na bavie ebele na baTikTok na bato koleka concert ya yo Arena? Moto bobi atangi te. Botika biso toyoka Dynastie, parce que Dynastie, ndenge Ferre Gola corrige bino artistiquement parlant na Dynastie, ekomeli biso problème. Biso totindaki bino te bobeta bamusique oyo kuna libanda ya rumba. Biso tokobeta rumba, tokobeta rumba trap. Biso za style na biso za rumba, totrape mpe rumba, tobakisi biloko ya sika na rumba, parce que rumba trap, Ferre moto acréer yango, parce que Ferre akokutela biso symphonie, akotisa biso zouk na kati ya rumba. Le premier artiste congolais banda kobeta zouk ya rumba, c'est Ferre. Okei mbangu, ezali ya sentiment ese propage na motema na nga, sentiment nayokaki ekokaki te. Eza déjà na premier album na ye na 2007. Abeti biso bazazu, bamaboko pamba, amema biso déjà baporte-monnaie, papi kake nalukiluki yo na miso ya bolingo, namoni yo te. Eza babiloko oyo balevel oyo amema biso na yango, alors que lokwa bato baza baignorant, bainconscient, bayebi musique te, chronologie ya musique nde Ferre azomema yango bayebi te. Balingaka baya siko bakosa bato keno Ferre ayebi eloko te na musique. Au moment où soki otali chronologie, Ferre esika banda na 2007, ntango banda solo na ndenge tozoya lelo, eza baperfection na baperfection na baperfection, baperfection. Aza na azomema baingrédient ya sika na musique congolaise. Tozalaka na symphonie te, mais Ferre akoti biso symphonie. Tozalaka na opéra na musique congolaise te. Ferre akoti biso opéra na musique congolaise. Tozalaka na streaming payant te ya live, mais Ferre Gola akotiseli biso yango. Tobetaka guitare jamais guitare kora, mais Ferre Gola abeta biso guitare kora na musique congolaise. Olanda mais babiloko wana bokoka yango te. Tozalaka na hit ya Angleterre te, mais Dynastie 2 volume 1, ntango ebimi kaka 7 jours après, ekomi ekoti na hit anglaise et se positionne numéro 72 pendant 7 jours. Ezalaka te bainnovation wana. Mais sikoyo bino bozolinga bolobaki non, Ferre ne connaît rien, o album ya Ferre eza échec. Mais bino na Angleterre bayebi bino te, na hit anglaise bayebi bino te, boza même na archive na bango te. Mais lelo Ferre aza na kati ya archive. So babi baluka na date tel, moto tel azalaka wapi, bakomona Ferre. Mais bino boza te. Mais o non, échec, échec nde bino boyebi. Toza ba échec, mais bokokonsome biso, bolandaka ya biso, bokotikala toujours nsima na biso.